ba jeune prière na ba retraite pour na kokite na kokite na kokite sans toi na zelo kote ya Yesu yonde okokina nyonso Basusu la para, la chose nango, kanangeza difera. Awa na Afrika, atama yeningani, nanya kanisa yo, na tela yo motema, na tela yo motema, na tela yo motema nandai, na tela yo motema. Bitumba nanga bundolonga na tela yo motema izokaba pota kaka yonde bongi na nyonso na vinanga Yesu yonde okoki na nyonso punando tuna lodaki baini nga pamba batiki nga na wenze natikali isole na na biso kupengu penga ngai ekomi sanga sipe kubai mingi ngai souviens-toi de moi talent pesa nanga ekomi sanga sipe kuba sambu sanga souviens-toi de moi ministère pesa nanga ekomi sanga sipe kuba sambu sanga souviens-toi de moi Elevation pesi nanga ye komi singa sibe Poba imilie ngai Souviens-toi de moi Yaya monsala upesa nanga Komi singa sibe Poba imilie ngai Souviens-toi de moi Libota upesa nanga Komi singa sibe Poba imilie ngai Souviens-toi de moi Ba retraite nanga ya souviens-toi de moi na tela yo motema nanga ata pona ba sacrifice nanga na musala souviens-toi de moi Jésus okufela nga nikulusu tango na yeba yote na yeba pe bolingo te ebongo na vina ngai na bomoi na ngai na tela na Yesu motema Soki na yote o kufa o si kwa fi o zana bo moi Gloire au Seigneur, Alléluia Na tila yo motema Na tila yo motema Saba o te kote langae Na tila yo motema Bitumba fami bundo longae Tell you more than one.
mon meilleur ami, mon ami de tous les temps, toujours prêt à me consoler. Sanga na famia bonzambe na betelo lisolo ya kamarade nangai azalaka kaka kamarade te kutu akoma na epe famia nangai Jésus mon meilleur ami quand la dépression a frappé à ma porte Yahweh impossible d'en parler. Personne ne pouvait me comprendre. Ce qui était mon inanangaye. Quand la pauvreté a frappé à ma porte, Yahweh, impossible d'en parler. Personne ne pouvait me comprendre. Ce qui était mon inanangaye. Quand la stérilité a frappé à ma porte, impossible d'en parler, personne ne pouvait me comprendre. Ce qui était mon inganangaye. Quand l'humiliation a frappé à ma porte, impossible d'en parler, personne ne pouvait me comprendre. Ce qui était mon inganangaye. Trahison a frappé à ma porte, Yahweh, impossible d'en parler, personne ne pouvait me comprendre. Ce qui était mon ingatanga, ya tango nyonso, Jésus. Amina, la kisanga pe na simba na kondima.
simba na konima. Soki ezana ba retraite priere dona offrande action de grâce. Ya kisanga pe na simba na konima. E pa na yo kutu monso ya kroche e bongwana e mae. Banga como